Bonsoir ba papa, ba mama, ba yaya, ba leki, bana na ngai. Lelo lisusu naye liboso na bino kobakisa kaka oyo Nzambe aza kotia kati na nga. Lelo nini nangaki nalobela bandeko na nga, lelo naolobela likambo oyo o monguna abongisaka makambo ya mabe likolo na bomoi na biso, me eloko abungaka ke bolingo ya Nzambe eleki likolo na nyonso. Ndeko na ngai, yeba monguna azali wana mpo na kobongisa makambo ya mabe ya ndenge na ndenge likolo na bomoi na biso. Akoki komema na banzela mosusu, akoki komema na bamaladi, akoki komema na bapasi, mikakatano, kozanga, kolela, bapasi ya ndenge na ndenge, mpo ete plan Nzambe ekokisama te na bomoi na yo. Me eloko abungaka likolo na nyonso, bolingo na Nzambe. Ndeko na ngai, ba bolingo ya Nzambe eleki likolo na nyonso. Na kati na bolingo na Nzambe nde tozali kolongisama, na kati na bolingo ya Nzambe nde toza kotatola bomoi. Ndeko na ngai, yeba ke Yesu Masiya alonga na ekulusu mpo ete biso totatola elonga. Nalobaka bitumba nyonso etelemaka na bomoi na biso, totambolaka balongi mpo ete asila kolongela biso. Yango ndeko na ngai, oko moto okomitungisa, okoki komilela, okoki komitiolaka, oloba wapi Nzambe? Nzambe nakomona yo te, tala bapasi oyo, tala mikakatano. Ndeko na ngai, yeba ke ata oza na solution te, me yeba bolingo ya Nzambe eya likolo na bomoi na yo. Kaka na nzela na bapasi wana minyoko, yeba ke Nzambe aza kobongisa eloko ya kitoko likolo na bomoi na yo. Nalobaka mingi, circonstance nyonso ekokoma na bomoi na biso, toyeba kokumisaka Nzambe, ndeko na ngai, mpo ayebi pourquoi aza kopermettre bapasi wana. Soki toke na makomi na ye, aza koloba na biso nini, ndeko na ngai? Psaume 37 12 à 15, aza koloba nini? Banguna bakobongisa makambo mabe likolo na bomoi na biso, kasi Nzambe aza koseka bango mpo aza komona suka na bango. Mpe mabe nyonso bazali kobongisa mpo na biso, mpo eboma biso, edetruire biso, ekozonga kaka kati na bomoi na bango mpe ekokende kodetruire nyonso bango bakosimba. Mipanga nyonso bakosimba ekende kokota bobe kati na mitema na bango. Ndeko na ngai, ntango Nzambe aza koloba lolenge wana, aza kotala, kotalisa biso ete ntango aformaka biso, aforma biso na baprojet de bonheur et non de malheur. Alors yo ndeko na ngai, okobanda komilela, yeba bapasi nyonso ozali kokutana na yango, mikakatano nyonso okoki kozala na yango, ndeko na ngai, yeba ke plan ya Nzambe ya kitoko eza likolo na bomoi na yo. Ndeko na ngai, tala ngai bapasi minyoko wi, me yeba ke na calcul nyonso monguna asala na bomoi na yo, na mabe nyonso ye abongisela yo, na mikakatano nyonso atia na bomoi na yo, yeba ke bolingo ya Nzambe eya likolo na nyonso. Na bolingo ya Nzambe likolo na bomoi na biso ezali mystère oyo etindaka Satan aeshuaka toujours na baplan na ye. Eza eloko moko oyo kino lelo Satan akomprenaka te lolenge nini Nzambe adefandaka bakoze na biso. Me Nzambe na bolingo na ye atiki nkembo na ye, akiti aye kokufa mpo na yo na nga, ndeko na ngai. Mpe Nzambe aza koloba na biso Yesu Masiya ke nyonso ekokisami. Yango ndeko na nga, ntango oza kotraverse makambo ya mabe, komilelaka te, kuna lobaka kumisa Nzambe, adoraka Nzambe, tombolaka ye mpo na nzela wana aza kolekisa yo na bapasi aza kolekisa yo, ndeko na ngai, esika aza, aza komema yo na plan na ye oyo abongisela yo. Me mpo na monguna akomona lolenge aresir, mpo na monguna akomona lolenge keno nasili kokomisa ye na suka, mpo na monguna akomona ke tosili kokanga ye na kati na boloko, mpo na monguna akomona ke tosili kobebisa, me aza kobosana ete gloire na Nzambe esili kotelema likolo na nyonso. Monguna eshuaka toujours na baplan na ye mpo ete Yesu Masiya aza bolingo. Aeshuaka toujours parce que Nzambe azali esengo. Ndeko na ngai, nakoyebi soki puissance ya Nzambe ezali bikamwa epa banguna, mpo ederangeaka baplan na bango. Bakomona babongiseli yo bapasi. Nakoki kopesa exemple, bamemi yo na mboka moko to bamemi yo bisika moko ya minyoko, bisika moko bazali kosatendre kuna, okotikala eloko te, okozala moto te, okozala eloko pamba. Me na baza kokamwa na nsima na yango, Nzambe aza komanifeste gloire na ye. Ka kotinda mabe ya ndenge na ndenge, kokondane yo na bapasi, na bamaladi, na minyoko, na mikakatano, mpo ete soki asili kokondane yo na bapasi wana, ayebi ke alongisi, alongi. Ayebi te nasili kokondane ye, nasili komemele minyoko, mikakatano na kati na bapasi oyo, akokufa, akopola, akozala mutu te, akobebisama. Wana plan monguna asili kobongisa. Me aza kobosana eloko moko: kaka na nzela na bapasi wana nde aza koformer yo, nde aza kopesa yo forme, nde aza kotalisa yo koma kodemeurer fidèle na liloba na Nzambe. Ndeko na ngai, yebake bapasi nyonso eyelaka biso, ngai nalobaka tokumisa Nzambe. Joseph soki akɔtaka boloko te, ndeko na nga, alingi akóma esika akómaka te. Mais Joseph atekamaka, bandeko nde basepelaka, bamoi lokolo wana neti base débarrasser na ye, babwakisi ye. Ndeko na ngai, me banzela nyonso Joseph atambolaka, atatolaki elonga, parce que atambolaki na kobanga Nzambe, na bolingo na Nzambe. Yeba, banguna nokolonga bango kaka na kati na bolingo. Banguna nokolonga bango kaka na kati na bolingo. Ndeko na ngai, banguna nokolonga bango na kati na bolingo, na kati na bolingo Nzambe atie kati na yo nde okolonga bango. Aloba plan na bango nyonso oyo bazobongisela yo, ya kufa, ya maladie, ya pauvreté, ya souffrance, ya misère, ya kotelengana, yebake baplan na bango baza nde koformer yo mpo bakomisa yo na volonté ya Nzambe. Yebake bato mabe baformaka baprojet ya mabe mpo na bato oyo baza malamu, mpo balingi komona na bolamu te, mpo ete bolamu na yo eza kodéranger bango. Aloba koluka baformer baplan ya mabe mpo bamema yo na kati na molili. Nde esika Nzambe asekaka bango, nde esika Nzambe alobaka mabe oyo boza koluka kati na ye, ngai naza kojustifier ye. Ndeko na ngai, yebake Nzambe aza juste. Na bolingo na ye nde akomisaka biso na volonté na ye. Na bolingo na ye nde akomisaka biso na plan de bonheur aforma mpo na biso et non de malheur. Alors ndeko na ngai, yo moto ozali na maladie oyo ekangi bomoi na yo, ezotungisa santé na yo, ezotungisa baplan na yo, ezotungisa nyonso yo, alobi ete monguna, ndeko na, kaka na nzela na maladie wana, kaka na nzela na pasi wana, kaka na nzela na kolela, yeba plan ya Nzambe eza likolo na bomoi na yo. Yeba Nzambe asili kobongisa eloko moko ya malamu, mpe bapasi wana ezali kati na bomoi na yo. Ndeko na ngai, yeba ekozonga kaka na baoyo baplanifiaki yango mpo banuire bomoi na yo. Psaume, Nzambe aza koloba na biso nini, ndeko na ngai? Ete baza koformer baplan ya mabe mpo badétruire bomoi na yo, me Nzambe aza koseka bango. Nzambe aza koseka mpo asili komona échec na bango. Ndeko na ngai, nakoyebisa yo, ntango bato mabe baplanifiaka mabe na bango, yeba Nzambe asila komona déjà échec na bango. Eloko ezangisaka biso, ndeko na, ntango tolongwaka na volonté ya Nzambe, ntango tokimaka volonté na Nzambe, ntango tokendaka mosika na Nzambe, ntango toboyaka oyo Nzambe aza kosenga biso, ndeko na nga. Mais tellement Nzambe aza bolingo, temake Nzambe aza bolingo, ndeko na nga, atake yo kokima mosika, me Nzambe ayebaka lolenge akokisa volonté ne na bomoi na yo, mpe akomema yo na nzela kino akomisa bisika esengelaki akomisa yo, mpo ete banguna bayoka soni, mpo ete ye aloba ete mabe bolingi kolona na bomoi na ye, tala bisika ngai nakomisi ye, tala bisika ndenge nalongisi ye. Esika totelemaka, tolobaka lokumu ezonga epa Nzambe. Ndeko na ngai, yeba Nzambe aéchouaka ata mokolo moko te. Binemi na yo, autiliser bango mpo akomisa na volonté na ye. Alobi nemi no akoutiliser bango lolenge nini? Bakoyela bapasi, bakoyela minyoko, bakoyela bamikakatano. Alors na travers bapasi wana ememi yo ntina volonté ya Nzambe. Alors ndeko na ngai, yango bapasi mosusu toregrettaka te, tolelaka te, me toadoraka Nzambe, tolopesaka Nzambe lokumu, tolobaka: "Nzambe, ozali na bomoi. Tala likolo na pasi oyo, soki nakutanaki na problème oyo te, soki nakutanaki na likambo oyo te, ntango mosusu na ngai nakoma bisiko nazali te." Yango ndeko na ngai, yebake monguna akoyeloba mabe, me na nzela na mabe wana Nzambe abongola yango malamu. Osanaka mingi na bomoi na biso, bakokokondane yo, bamemi bisika na pasi, minyoko, mikakatano. Mais eloko babosanaka, Nzambe azala na mpona kodélivrer biso, korestaurer biso, koyeba kozongisela biso nyonso tobungisa, koyeba kopesa biso bomoi, koyeba kolimbisa biso na bamabe na biso, mpe kotalisa biso so bolingo na ye. Ndeko na ngai, yo moto ondimela Yesu Masiya, yo moto obengami mwana na Nzambe, yo moto okangama na liloba na Nzambe, yo moto oyebi ete bomoi na ngai ezali kotambola kati na kobanga Nzambe, nakoyebi so, ndeko na ngai, komitungisa te. Nakoyebi so, ndeko na nga, komilela te. Nakoyebi so, ndeko na nga, sosola ete Nzambe azali na bomoi. Ata banguna no batelemi, ata bati batie bapasi ya ndenge na ndenge na bomoi na yo, yitala ekulusu epai Yesu alonga monguna. Lolenge alonga ye, biso mpe totambola balongi. Liloba eza koloba ete tozali kobunda na kati na elonga. Toza kobunda na kati, tozosalaka formalité, mais tolongisama déjà. Alors yango Nzambe aza koloba na biso, aza bolingo. Yango monguna kotikala kocomprendre gloire na Nzambe te. Yango monguna kotikala kososola bolingo na Nzambe te. Yango monguna kotikala kocomprendre lolenge Nzambe afonctionnaka te, mpo akomituna moto lolenge nini tokondanaka ye, mais lolenge nini Nzambe akangoli ye, mpo ete Nzambe aza bolingo. Ndeko na ngai, moto ndimela Nzambe, oza ya motuya. Yo moto oza kodemeurer na volonté ya Nzambe, oza ya motuya. Yo moto oza kotambola butumwe na kobanga Nzambe, oza ya motuya. Liloba, soki otangi Psaume 37 mobimba, ndeko na ngai, eza kotalisa lolenge Nzambe alobi tolula bango te, bakokauka lolenge ya matiti. Ndeko na ngai, tolobaka tozobundela milimo na biso, po ete na balobi, en réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. Alors soki molimo no eza na bomoi, ndeko na nga, okomilela ntina nini mpo na oyo ya mokili yango? Ndeko na nga, tanga Psaume 37. Ezali psaume epesanga makasi, etalisanga gloire na Nzambe, etalisanga bonzambe, etalisanga ke oyo nyonso ya mokili eza vanité. Ndeko na ngai, nakoyebisa eloko moko: Nzambe alingi biso mingi. Nalobaka nali témoignage vivante oyo navandi liboso na bino. Soki Nzambe oyo te, ndeko na ngai, ta mosusu lelo nde otikali koyeba nga te, mpe komona nga te, mpe kotuna mwana mwasi azali nani, peut-être nga otikala koyeba te. Mais Nzambe atema aza bolingo. Yango nalobi nali digne ya kotatola Nzambe oyo, kotala bonzambe ne na bomoi na ngai. Aza bolingo, Nzambe wana aa bolingo. Ndeko na ngai, yango na calcul nyonso Satan ko kosalela biso, na calcul nyonso oyo abongisa na likolo na bomoi na biso, aéchouaka kaka, aéchouaka, ndeko na ngai. Bongo lelo oyo oyebisanga ke Nzambe aza na bomoi te, ndeko na nga, Yesu Masi aza na bomoi. Nalobaka nazali digne ya kotatola nkombo oyo, nde nazali digne ya koganga makasi koloba ete Yesu azali na bomoi. Nazali digne ya koloba ete Nzambe oyo asalaka. Ndeko na ngai, yebake na calcul nyonso ya monguna, aéchouaka na ye. Mpe lolenge makomi eza kotalisa ete Nzambe asekaka bango, mpo ete oyo bazali kosala, baza komidétruire bobele bango moko. Lolenge mpe makomi eza koloba na ngai, eske ntango baza kosala baréunion na bango, Nzambe azalaka kati na bango? Bolingo ya Nzambe ezalaka kati na bango? Bonzambe ezalaka kati na bango? Ezalaka te. Lolenge ezalaka te. Ndeko na ngai, yebake na nyonso bakoplanifier mpo na bomoi no, bakoéchouer, bakolongisama te, bakokóma kutu baescalier mpo yo omata okóma ntina volonté ya Nzambe temi liboso. Ndeko na ngai, oza deya molongi kati na yango. Okoloba na ngai, oza molongi ndenge nini? Ndeko na nga, soki toke na Psaume 37, 12 à 15, eza verset elendisa nga, eya verset epesanga vraiment espoir na vie, eza verset oyo epesanga so makasi nayeba kokangama esu na liloba na Nzambe. Yo moto oza komitungisa, yebake mabe nyonso oyo tosala na mokili, soki ezali mpo enuire ndeko na yo, soki ezali mpo edétruire ndeko na yo, soki ezali mpo emema molili na bomoi ya ndeko no, yebake, ndeko na ngai, yo moto okorécolter mabe wana. Yo nde okozwa mpasi wana, yo nde okolata minyo. Surtout nalobaka oyo azali kotambola kati na kobanga Nzambe, mpo Nzambe alobi baméchants bakendaka kotungisa oyo bazali juste. Ndeko na ngai, yebake ntango ozotambola na kati na justice na Nzambe, Nalobaka, yeba bolingo ya Nzambe ezali. Yeba Nzambe azali. Monguna akoki koplanifie makambo ya ndenge na ndenge. Monguna akoki koyela minyoko ya ndenge na ndenge. Monguna akoyela mikakatano ya ndenge na ndenge. Me ndeko na ngai, yeba ke bolingo na Nzambe eleki likolo na nyonso. Na crainte ya Nzambe, yeba Nzambe azali wana mpo na koprotegeaka biso. Bamesha baza banani, ndeko na ngai, oyo bazali koforme baprojet ya mabe mpo na bomoi na biso? Bamesha ezali kaka bandeko na biso bato. Nalobaka mingi, ekozala mobali na yo, ekozala mwasi no, ekozala mwana na yo, ekozala ndeko na yo, me monguna alati ye, abandi koutiliser ye mpo akoma méchant, mpo aforme baprojet ya mabe na bomoi na yo. Mais siko eloko abosanaka ete bolingo na Nzambe elekaka likolo na nyonso. Eloko abosanaka ete Nzambe asila kobongisa bolamu na biso. Alo biso ntango totambolaka, esengaka totambola na droiture oyo Nzambe asili kobongisela biso mpo tokóma na bilaka na biso. Mona siko ndeko na yo akomi komemona banzela ya mabe, ya mabe, ya mabe, mpo na banzela na mabe wana bino nyonso bozala condamné, plan ya Nzambe ese réaliser te na bomoi na yo. Ndeko na nga, na bacalcul sikoyo ya monguna oyo asalelaka biso, yeba kaka aéchouaka. Satan aéchouaka, ndeko na ngai, parce que soki na ngai Satan alongaka, yeba ke nde lelo oyo moto ozolanda nga, peut-être lelo nde oza te soki Satan aresisaka na makambo ne nyonso asalaka. Me oyeba, ndeko na nga, na minute soki ozali na pema okoyoka nga, yeba ke Satan aéchoua na bomoi na yo. Yeba ke aéchoua na bomoi na yo. Okotuna nga lolei nini, ndeko na ngai? Uta yo obotama, uta libuma mama na yo, boyebi baprojet boni Satan abongisa mpo na bomoi na yo? Uta yo obotami, okomi bebe, okoli, okomi moto, oke na baekole, oleki banzela ndenge na ndenge, oyebi bitambe boni o Satan atia na kati na bomoi na yo? O lelo ozali kino na bomoi mpe oza kotatola Nzambe. Ndeko na nga, yeba plan nyonso monguna asalaka na bomoi na biso, aéchouaka kaka. Ndeko na ngai, na bolingo ya Nzambe oyo atia kati na biso, na bolingo na Nzambe oyo alinga biso malgré bamabe na biso, bamalgré lolenge tozali, bolingo na Nzambe, yeba edérangeaka baplan monguna, eh? Monguna asili koloba ete moto naza kocondamner ye, me akuti bolingo na Nzambe likolo na yo. Ndeko na nga, yeba ke bolingo na Nzambe edérangeaka baplan monguna. Akomprenaka yango te lolenge nini bolingo alole yango. Yesu Masiya alobaka na biso na nyonso: tokojeûner, tokoprier, tokokaba, tokokosala nyonso. Ndeko na nga, soki bolingo ezali te, soki bolingo ezali te, oza kati na baméchant. Yango, ndeko na nga, eloko nyonso elekaka eza bolingo. La bolingo yango omonaka baguerre ko tozala nango entre biso, toza koyinana pamba, tozoboyana pamba, tozoloba na maloba mabe pamba. Mpo nini? Mpo monguna ase glorifie, mpo misala na ye ekozwa contrôle, mpo ete mabe na ye elonga bomoi na biso. Alo, ndeko na nga, soki oza ya kososola, soki ozali ya koyeba, ndeko na ngai, yeba na plan nyonso monguna planifia na bomoi na yo, ntango mosusu amemeli o maladie moko incurable, me yeba na kati na maladie wana Nzambe aza na solution likolo nango. Na kati na maladie wana Nzambe asili kopesa solution. Kaka na kati na maladie wana ekomema yo na banzela mosusu oyo Nzambe akokomisa mpo ete plan na ye se réaliser na bomoi na yo. Yango, ndeko na nga, esika monguna akomprenaka te, toujours atiaka bitambe mosusu oyo ye moko na suka akomprena bi pourquoi kutu nasalaki likambo efale pa eza. Donc monguna aregretaka, akotia bapiège liboso na biso, akoforme baplan moko ya mabe mpo na biso, me na suka nango moni aregretaka, mpo bolingo Nzambe aza nango, ye aza nango te. Alo ntango akotaka keno bisika alonaki kufa, aye kokuta bomoi, amitunaka nani amemi bomoi. Eza bolingo na Nzambe. Ndeko na nga, tambola na kati na kobanga Nzambe. Lolenge makomini eza koloba na biso, ebandela mayele eza kobanga Nzambe. Ntango oyo ozali kobanga Nzambe, ntango oyo ozali kotambola na botosi na kati na bonzambe, ndeko na ngai, yeba bolingo na Nzambe mpe eza kokitana mpo esa accomplir na bomoi na yo. Nzambe aza juste, aza toujours derrière maloba na ye, mpo ete na nsima maloba na ye nde nyonso elongisamaka. Liloba Nzambe eza koloba na biso malamu kutu ozala na oyo ya moke oyo ozali kolia na kimia mpe na esengo, ke otondisama na oyo ebele oyo ezangisi yo kimia mpe esengo. Yango ndeko na ngai, komitungisa te soki ozali na oyo ya yo liaka lipa, oza na esika otiaka motu, kumisa Nzambe na yo, adoraka Nzambe na yo, glorifiaka Nzambe na yo. Ndeko na nga, mingi oyo biso tozali komona na mokili batondisami na nyonso. Ndeko na nga, so nayebi soki bazanga kimia, bazanga esengo, tuna nga lolenge nini. Ndeko na nga, ntango mosusu yo omataka na mbeto, okangi miso na olali sans problème, parce que ozopense nono eloko moko te, ozela kaka ntongo etana, otelema osala oyo esengeli esala, eza normal. Kasi bato batondisami na abondance, ndeko na nga, balalaka na kimia te, balalaka na kimia te, parce que sika tie ntango mosusu yo ozomona ye na abondance wana, biloko ebele, ntango mosusu butu alalaka te, ntongo etani azangi kimia. Okomona ye, okomi koenvier ye. Me ndeko na nga, soki azwi baproblème azali nango, alobi apesa yo, yo ozwa kimia oza nango, opesa ye, okokamwa, okotuna lolenge nini, mpo omonake Nzambe aza koloba na biso. Toenvier bango te, toenvier baméchant te, tolinga bango te, tozala na bango te. Nakoki kopesa exemple. Nzambe asali yo grâce, alobi: "Mwana ngai, kende na mboka tel." Okomi na mboka wana, obandi kokutana na bapasi, minyoko, mikakatano, mpo na monguna abeti maboko, mpo na monguna alobi nalongisa, nalongisami, mpo na monguna alobi tosukisi ye, mpo na monguna alobi ete totie mpenza na kati na pasi, mpo na monguna amoni lokola alongisami na baplans nyonso aformaki kati na yo. Me abosanaki eloko moko, ke bolingo na Nzambe eleki nyonso. Yango ndeko, bapasi nyonso yaka na bomoi na biso eya na signification nango, me tolinga kososola signification nango te. Biso tolinga toimpose Nzambe, totindeke abongola pasi wana ekóma bolamu. Me Nzambe azotala no: "Mwana na ngai, mpasi oyo nakokomisa yango bolamu te, mpo soki nakomisa yango bolamu, ekodétruire bobele bomoi na yo." Eza lolenge mwana ya bebe to mwana 2 ans, 3 ans aza koloba: "Mama, pesanga mbeli, pesanga mbeli, pesanga mbeli." Mama azotala: soki napesi mwana nga mbeli, akomizokisa, makila nde kotanga. Alo Nzambe aboyaka ete aya kotala biso, akokuta makila moto eza kotanga. Yango Nzambe akokisaka bilo mosusu te na bomoi na biso, mpo azoboya makila etanga, azoboya. Ndeko na nga, okomona wana oleli, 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 me Nzambe alobi: "Ata oleli, nakopesa te, mpo eza mpona bolamu na yo." Yango ndeko na nga, nakoyebisa yo, na plan nyonso monguna abongiselaka biso, na mabe nyonso asalaka, Nzambe azalaka toujours bolingo. Nzambe ya bolingo. Sikoyo ntango toyaka kodécouvrir bolingo ya Nzambe wana kati na biso, esika totatolaka elonga, plan ya Nzambe eza likolo no. Ndeko na ngai, ntango Yesu Masiya bamemaki na ekulusu, monguna abetaki tolo, monguna alobaki: "Tosukisi ye, tozwi ye, ye moto abikisaki, ye moto alesaki mapa, ye moto apesaki bomoi, lolenge nini ye wana na ekulusu?" Soki bayebaki ete ekulusu ezalaki esika balongaki ye, epai epai esala différence, mpo lelo soki tokotatola Yesu Masiya mpo amataka na ekulusu, soki lelo tokobenga ete Yesu Masiya azali molongi, azali mobateli na ngai, mpo amataka na ekulusu. Ntango alobi: "Père, tout est accompli", nyonso ekokisami wana mpo basala biso mabe. Ndeko na nga, liloba Nzambe eza koloba, Nzambe aza koseka bango, mpo azomona mabe nyonso baosala, ndenge ezokende kocondamner bango moko. Ndeko na nga, tala ndenge ezaka ntango plan Nzambe ekokisama na bomoi na biso. Okomona moto abande kosala mabe, mabe wana ezongi kati na ye, molilo wana ezongi kati na ye. Eza ntango Nzambe asekaka bango, koloba: "Bomoni mabe bolingai bosala, ta ndenge ezongeli bino." Sikoyo yo ndeko nango, oza komilela, oza komitungisa, oza koloba: "Wapi Nzambe? Nzambe yanolanga, Nzambe ekokisa." Ozosenga nde posa motema na yo, me plan ya Nzambe na bomoi na yo. Ndeko na ngai, yango nde ekos'accomplir bino. Tika ete Nzambe azwa lokumu, tika ete Nzambe anetolama, mpo ete ye azali wana mpona korestaurer, kodélivrer, korétablir, kopesa oyo tobungisa na bomoi na biso, mpo ete azali Nzambe. Que Dieu vous bénisse. On est ensemble, ndeko na ngai. Tika ete Nzambe azwa lokumu na nyonso tozali kokutana, kopartageaka, mpo ete ye azali bolingo. Lokumu ezonga epai na ye, mokeli na likolo na se. Azwa lokumu. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup.